Bonjour, bonsoir, ça dépend ba place bozwami. Mama Sociale aye tosolola kaka ndenge ezalaka. Mama Sociale amemeli bino sujet na ye ya lelo. Balobi bolingo mbiliki mbiliki, moto kolinga kolingo te, oyo koboya nde ozolanda. Ya na ndeko mwasi moko abengaki ngai, alobi: "Mama, beta lisolo na ngai." Tellement lisolo ya ndeko mwasi wana eza vraiment molai, bandeko na nga bolimbisanga, nakobeta yango ntina cinquième partie. Donc lelo nazobeta kaka première partie. Ndeko mwasi alobi: "Mama, ntango nazalaki na Afrique, nazalaki na âge ya 17 ans, nakutani na mobali na nga, alingi nga. Mobali na nga abombelanga ke aza marié. Ayebisanga abota, mais alobi aza marié te." Vraiment mpenza ezalaki ya solo ke aza na mwasi te, mais abota. Mpona ndako wana, mama, nabandaki kokende, natikala komona mwana mwasi wana te, mais nayebi ke mobali abota. Tala kaka, na âge ya 17 ans, moto nalingaki azalaki déjà mokolo na nga, azalaki déjà mokolo na nga. Yo mwana 17 ans, ozwi motu moko boye azolempa yo, donc ozala ta na likanisi moko te oluka olandela, oyeba likambo ndenge ezali. Abi: "Mama, nayaki kolinge, tolinganaki vraiment makasi, akipaka nga, asalelaka nga nyonso nyonso mpenza, oyokaka nyonso." Mama, eye koarriver, naye kokóma na zemi ya liboso. Zemi ya liboso ecompliquer ye ngai tellement na bandaki kobima makila. Nabima makila ntina zemi ekokisi 6 mois, 7 mois. Na ndenge mwana ayaki kokufela ngai na libumu, Nzambe aza malamu mpo nakufaki te, balongola ye nga mwana yango, elekaki bien. Tellement na souci ya mwana na nde mpe nalingaki mobali makasi, bandeko na ngai. Alobi: "Mama, naumelaki te, naye kozwa lisusu zemi. Na zemi naye kozwa zemi, ntango ye kokóma na 8 mois, nde naye koyeba mobali aza na mwasi na ndako." Alobi: "Mama Sociale, nayebaki yango ndenge nini? Nga moko nakenda place mobali avandaka, kotuna na quartier. Nayoka batémoignage epa bato ya quartier, bayebisanga popo ya mwasi wana impoli, afingaka mobali boyeboye. Même ata mama lopango, esa mama lopango, place mobali nanga bandaki kofutela, atelemisa même ngai, ayebisanga makambo wana. Nga moko mpe, mama Sociale, namona. Mais mwasi yango na mobali ezalaka kaka soki bakabwani, akei, asali 6 mois, aya zongi. Donc bango na bacamarade ya mobali, na famille ya mobali, na bato ya quartier bayebaki bango. Kutu bato bakomaki kolobaki bamonaka bango mibale clair te." Alobi: "Mama, ngai nakufelaki kaka bolingo. Natalaki mpe mobali mpe alingi ngai, mobali azokipe ngai. Natalaki mpe nalobaki ke na vie na ngai nakoki kobota bana tata tata te. Mobali oyo nakobota na ye, ye nde akozala papa bana na ngai." Mpo na vie, mutu nyonso atambolaka na baprincipe na ye. Abi: "Mama, Nzambe aye kosala kaka ndenge ezalaka. Mama na ngai ekokufa, atiki ngai maboko mobali. Mobali akipaka nga ndenge ezalaka kaka. Eye kosala mpe mobali aye kozwa mbongo, alobi tobima libanda ya mboka. Mais na libanda ya mboka tobimaki, mama, totambola nzela moko na mbanda. Nga na mobali totikalaki na nsima. Mbanda akomaki na Poto un mois avant biso. Biso mpe toye kokóma. Na kokóma oyo tokomaki, mama, nga mpe nayebi baréalité ya Poto yango ndenge ezalaka te. Mama Sociale, nayebi baréalité ya Poto yango ndenge ezalaka te. Mobali, place tobandaki kovanda, mobali aye kobima 2 jours, ayebisi nga, alobi te nake nanu kotala mwana, mpo mbanda wana mpe ayaki na mwana kokende. Mobali ake kuna, nzoka nde bake kosangisa dossier ye na mobali na mwasi. Kokoma, bakoma kuna, basangisi dossier, babwaki ngunda. Nga mpe, mama, nayebi na nga te. Nga mpe ble koya mpo tosika ble, nayebi eloko te. Eye koarriver, mobali ntango aye koyebisa ngai, mobali kutu ye moko aproposer ngai o ndenge eza wana. Bato bayebisi ngai il faut bwaka femme seule, faut bwaka femme seule, ekosala obi eza na baavantage boye. Abi: "Mama Sociale, nalela mpo naboyaki likambo ya femme seule, nalela. Nayebisi nga binga natamboli na yo, lelo tokóma na Poto, okomi ke nabwaka femme seule, problème eza te." Abi: "Tala kaka mboka Poto mpe bato mpe ya songisongi bazangaka te, baoyo mpe bayaka kokotisa bato bamorale bazangaka te." Alobi: "Mama, bato bafongoli ngai na Poto ndenge eza awa, vie ya basi mibale esimbaka te. Ndenge eza boye, luka osala vie na yo, oza jeune, eloko nini ozolanda esi déjà okomi na Poto?" Abi: "Mama, yebaka bato ya Poto bazalaka na mangala mabe." Tellement ngai nazalaki kaka na bolingo ya mobali na nga, nalobaki mpe na kodécevoir ye te parce que. Bandeko ya mobali na nga kutu batu babandaki koloba babi ke nga naza mwana moke, lelo soki naye na poto nakobalukela ye soki naboti. Tellement pe nalobaki ke eloko wana ekoki kosalema te ke batu wana napesa bango raison, nakozala kaka na mobali na nga. Alobi mama, mobali aniokoli nga na poto oyo. Mobali aniokoli nga oyo oyokaka koniokola. Nionso nga nasalaka epa na ye, mwasi mabe. Natikala ata mokolo moko te kofinga mobali. Natikala ata mokolo moko te koloba mabe mpo na mobali na nga. Meme azofinga nga, meme azoloba. Abi mama nazalaka kaka mwasi moko ya botosi. Mwasi ya botosi. Bato kutu bandi koloba bila motema na yo. Basi ya boye na poto baza mingi te, ozalaka kaka yo moko. Oza zoba. Abi nafingamaki, nayoki pe ba conseil ya batu ebele tellement principe na nga ezalaki ke na vie na nga nakobota bana tata tata te, nabokola bana na nga po bana na nga baza mike, mama nakangaki motema. Sikoyo problème eza sikoyo nini mama na ngai? Mobali akomaki soki ake epa mbanda wana mosusu, mbanda wana tellement aza mutu likolo likolo, impoli numero 1 0 0, mobali akokaka kutu koloba kutu eloko moko te devant mbanda wana. Alobi mama soki ake epa mbanda wana, mbanda afingi ye, asali ye bisalasala, place bazalaka na mboka, place bazalaka bato esi bayeba bango, retour na ye ezongelaka kaka ngai. Ye soki basali ye kuna likambo, il faut azongela kaka ngai mama sociale. Mama nazotala bana nga baza mike. Nakomaki kolobaloba kolobaloba lokola moto ya liboma. Motu kutu elingaki ebouge ngai. Nakomaki soki nazwi decision ke te, vraiment mpenza ngai mpenza trop c'est trop, il faut nasala nini, tokabwana kaka. Okomona bato bakoya, bokabwanani na kini te mpo na nini? Mpo lelo amemi yo na poto, yo olingi oboya ye. Na kin oyebaki caractère na ye, ebongo lelo na poto nde okende koboya ye? Bana baza mike, est ce que ozotala avenir ya bana? Abi mama tellement bato babandaki kolobaloba mingi, soki nayoki ba conseil ya bato bongo omona kaka kanda esili nga navandi. Sikoyo nakovanda calme na nga, mobali azomona nga kaka lokola zoba. Ye kuna soki akei kuna baningisi ye, retour eyaka kaka epa na nga mama, retour eyaka epa na nga kaka mama. Eye kosala ke naye ko toye kosala makambo ya ngunda kaka ndenge ezalaka mama. Nga nakendaki province, Nzambe asungi mpe naye kobima na ville kaka ndenge ezalaka mama. Mobali azwelanga ndako, ndako ya kofutela. Mobali akomi ko creele nga ba problème, ba problème heure nyonso. Soki ayebi alingi akende kuna, il faut acreele yo problème. Soki kuna mpe baningisi ye, retour eyaka kaka epa na ngai. Tellement nga naza mwasi oyo nalobaka te, ata mobali azofinga nga, ata azoloba, mobali azofinga yo meme na miso ya ba camarade na ye, ba camarade bayeba ye makambo oyo nyonso, nalobaka te. Oza kaka lokola kizengi, yo ozokufela kaka bana. Ay mama, nazokufela kaka bana, nazoboya mpe bato ya mokili baloba ke nabalukeli ye, mais ye mobali azo comprendre eloko te. Mama na ngai, mama sociale, na age na nga nazalaki na age ya 25 ans nayaki poto, lelo nakomi na age ya 30 ans. Mama, nakoma kobela tension, tension ekoma, nakoma kobela tension tellement ba problème eleki ebele. Nazotala bana nga mpe baza mike, nazotala na mboka poto oyo oke kokutana na motu mosusu aye kobebiselo bana. Est-ce moto oyo nakolinga akolinga bana na nga nyonso wana? Mama sociale, na bandaki korefléchir, nazozala toujours kaka respect pa mobali, mais mobali osala boye, mwasi mabe, osala boye, yo impoli, ofingaki, mais kuna place akendaka bafingaki, basalaki nyonso, mais yo ozobima kaka toujours mwasi mabe. Abi mama, nakomi nakomituna balingaka motu ndenge nini, balingaka motu ndenge nini mama, balingaka motu ndenge nini mama, mama sociale. Nakoma kolala, so nalali nazokanisaka, nakoma kolela devant bana. Bana nga kutu esi balemba koswana yanga na tata na bango. Abi mama, tika nga mwana na nyokwami na ye. Sikoyo kozwa décision nga bi cette fois-ci naleli trop mpe nakolela lisusu te. Na miniti oyo nakomi lokola sardine, motu etikala na Afrique. Comme biso bato ya Afrique tolobaka ke motu etikala na poto, comme nga na poto nabi ke motu etikala na Afrique. Donc nakolela lisusu te, nga nakomi je m'en fous. Abi mama, ntango mpe nakomi mpe bongo, mobali ere moko kibomoto ezongi. Bokovanda bien, papapapapa, problème eboti. Problème ebotaka kaka nini? Soki kuna place akei baningisi ye, retour azongaka kaka epa na ngai. Sikoyo place akendaka, mwasi yango mobulu, mwasi yango kindumba, mwasi yango yeleyele. Navandisi mobali, nayebisi ye: mama, nabi bana na nga baza mike na mboka Poto oyo, maladi ezali lelo oyo. Soki yo oke kozwa maladi, oyeli nga, nakufi, natiki bana na nga, vraiment mpenza ekozala bien te, ekozala bien te. Malamu nga navanda ndenge na nga, yo vanda ndenge na yo. Nazwaki décision, mama. Tosalaki inane na ndambo na mobali, tomonana te. Abi mama sociale, tomonanaka te, nabimaka mpe lisusu na mobali na nga te. Nazwaki mpe décision, navanda. Tellement ntango mobali aye, abandi koloba: kanisa place touti, boye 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 boye, mabe ate eza, il faut kobongisa boye boye. Abi mama, nakokaki koyoka ndenge mobali na nga azoloba te, azoloba, azolela, azobimisa na mai ya miso. Nakokaki te, nayoki mpasi na décision oyo nazwaki. Na bacamarade ne mpe ntango bazobenganga, bazotalisa nga na oyo ye mpe abandaki koloba. Natali lisusu bana, ndenge bana bazalaka na bolingo epai na ye. Vraiment mpenza, mama sociale, nakokaki te. Nayebisi mobali na nga tovanda, me tozala na kimia. Me kimia yango, mama sociale, ezalaka te. Ngai epa mobali naza na valeur te. Moto oyo amoni ya valeur, place akendaka, place baningisaka ye. Mama, sikoyo ngai na kocontinuer na mobali na nga boye ndenge nini, tandis que nga mwasi mabe epa na ye? Mobali aza wana lelo, bakoki koyebisa nga likambo mpo na ye to kope moko ezosalema, bayebisi likambo, bayebisi nga: mama, eluka mobali no bosolola, ayebisa ye boye, likambo songolo boye ezosenga, ifo ye ifo asala boye. Mais okoyoka mobali akokende epai ya mwasi wana mosusu oyo kutu ayebaki likambo motuna makolo te, akoyebisa: omoni likambo ezoleka boye. Donc eloko nyonso bino bozosala, ifa ayebisa mwasi wana. Mais mwasi yango mpe alingi ye te. Mwasi kindumba lokola eloko mosusu, kindumba lokola eloko mosusu. Alobi chose grave, mama, mobali azwelanga ndako nazovanda, mobali acréelanga baproblème mpo ayebi ke so tosiliki, so nasiliki, nakomona na ngai te, nabimaka na ngai na ndako. Comme mpe nazalaki na bavie nanu ya ba 115, naza nano na esika te, moye naya na ndako place azwela ye nga eza te. Mosusu nasiliki bongo, mama, nake nanga kovanda na hotel mpo makeyele kaka eleka. Mobali akocréelenga baproblème bongo. Jour mosusu mobali acréelanga baproblème, mama. Mobali mpo abenga mwasi na ye wana aya na ndako oyo azwelaki ngai. Abi mama, nakenda kokuta mwasi wana na ndako oyo azwelaki nga. Abi mama, nasala désordre. Ezalaki jour yango nde moto akufa, moto abika. Mwasi wana kutu akokata, abenga mbila baya. Ntango baye, comme ye mpe mobali azalaki na embarras de choix, aye koyebisa bambila ke ndako eza ndako ya mwasi na nga oyo, donc ye ifo abima, akende mpo a eza esika ne te. Bambila batali mpe boye: oui, eza esika na yo te, ifo bima, okende, otika mokolo esika na ye. Abi mama sociale, na nde natikalaki. Est-ce ezalaka? Est-ce ezalaka? Même si babi ndako yango eza ya mobali oyo, oyebi déjà ke mwasi no mosusu alalaka wana, est-ce oza na droit komema mwasi mosusu aya kolala wana? Mama, tala niveau ya likambo ya boye. Natikala même kobetela bandeko na nga na eloko mobali asala. Mais soki ezalaki kuna bekolo mosusu lokola Baluba ndenge toyebi, mesi nazwa cibawu, mesi nazwa cibawu. Mobali azali na komikitisa te, ayebi mpe ndenge basengaka pardon te. Afinga nga, afinga baboti na nga, nakangi na likambo songolo, ayebi ndenge basengaka pardon te. Mama, quelque part nazotala, naza fille de chance te ou bien nakomi ndenge nini? Na âge naza mwana moke. Place oyo azokende, bazoningisaka ye wana kutu mama mokolo. So mpe mama yango mpe abotaki avant, alingaki abota mwana âge lokola nga. Sikoyo cette fois-ci, tellement baproblème eleki, nalobi vraiment mpenza il faut navanda, mpo mobali azorespecter ne nga te, mobali azozwa ne nga na valeur te. Yango namekaki mpenza koyepano, mama sociale, obeta lisolo na nga oyo naza na posa mpenza bato barépondre nga, tellement nayoki mingi epa bato. Nayoki mingi epa bato, nazoyeba te nani azopesanga conseil ya malamu, nani azopesanga conseil ya mabe. Mais soki bato baza 20 sur 20, 18 ou bien 17 balobi liloba moko, est ce que na bato 17 wana ou bien 10 baza bato mabe? Na basi na mibali baza bato mabe? Baza bato mabe te. Mama, nazotala bana, nalobaki ke nakobota bana tata tata te. Balingaka mobali ndenge nini? Tomona mpe bamibali mosusu akozala na basi 4, 5, mais okoyoka bango na problème te. Moto na moto avandaka na ndenge na ye. Mais oyo ya ngai, likambo soki eleki epa songolo, il faut ya kolatisa ngai. Soki likambo esalami kuna, il faut ya kolatisa ngai. Nakóma lokola esclave mpo amemanga na Poto. Yango alobi: "Mama Social, beta lisolo oyo naa na posa mpenza baréponse na bino. Nayebi te mpo na miniti oyo nazwi décision. Ngai mpe faut nakóma kaka loyenge, ngai mpe faut nasala bavie, ngai mpe faut naningana, mpo naza mwasi kitoko, balingaka ngai. Soki naboyaka kosala bavie wana, naotala bana mpe d'abord na respect ya mobali na mobali ndenge amema na Poto, na ndenge nalingaka ye. Mais mobali na ngai azocomprendre wana te. Mama, nakomi na suka. Nalobi ke nakokufa mpo na bana te. Ngai na miniti oyo, mama, nalobi ke faut nasala vie ya mobulu. Peut-être ye azozwa nga na valeur te, moto mosusu akopesa nga valeur." Tomona mpe bamama bana 4, 5, 6 babala. Mama, yango mpenza nayepa na yo, mama Sociale, obeta lisolo na nga. Yango vraiment mpenza, balandi Naomi Makana TV, nabandi boyoki histoire ya ndeko mwasi oyo. Vraiment eza pasi. Nga mama Sociale nalobi eza pasi, mpo mibali bayebaka te place nini azotia lokolo. Kaka ndenge na ebandeli nalobaki, moto kolinga kolingo te, oyo koboya ye wana nde ozolanda mpe bolingo lumbelumbe. Yango moni, bandeko basi, ntango ozolinga mobali, il faut luka oyeba, mpo mibali baza lokuta. Nalobi nyonso te, mais soki baza 100, 80 baza ya lokuta, 20 baza ya malamu. Yango nalobaka, mobali moko te ntango azoya kolinga yo mwasi, même azoya mpo abima na yo lelo, même ata azozwa yo kaka motu moko ozanga ntina, akolobela yo: "Chéri, je t'aime." Akokumisa yo, même mpe ye kokuta na bana, akozala même capable ya kolongola bana yo sali te mpo ye azwa eloko azoluka. Eza mpe na mobali mosusu amoni yo, alingi yo, asepeli na yo, aye na ndenge ya malamu, mais mingi ezalaka kaka mabe. Yango omoni, bandeko na ngai ya basi, bozala mayele. Ntango mobali azolinga yo, luka oyeba: est-ce mobali oyo, vie na ye eza ndenge nini? Mobali oyo alobi abota, luka oyeba mpo na nini akabwana ye na mwasi na ye. Kolanda mbongo te, kolanda te mpo azolepa yo, azobercer yo. Mibali bazalaka bongo, akokumisa yo, mais aye na bolingo ya solo te, aye kaka mpo adétruire yo, azwa eloko alingi azwa, akende. Mais lelo oyo, ndeko mwasi, tala makambo oyo ezokomela ye. Ngai mama Sociale nazangi maloba. Mama Sociale alingaka koloba mingi, mais na likambo oyo azozanga maloba. Yango nalobaki nakoyepa na bandeko na nga oyo bolandaka Naomi Makana TV, bino nde boloba ndeko mwasi oyo asala nini. Alobi: "Soki mpe nazwi décision naboya mobali, mobali mpe alingaka kotika ye te." Alobi ke ye mpe amema ye na Poto, mobali abandaka kotangele makambo nyonso ndenge amema ye na Poto. Yango mama Sociale alingi abakisa: soki amema yo na Poto mpo abota na yo, mpo na Afrique yango mpe nde bozalaki wana, na ndimi te bozalaki kaka mibale, bozalaki peut-être ebele. Mais bamisusu wana mpe baya te. Soki amemi yo mpo abota na yo, soki abotaki na yo te, alingaki amema yo te. Tokoki koloba osambela, tika nyonso na maboko ya Nzambe. Mpasi yo nde moto ozomona. Nga mpenza mama sociale, mpo na ngai nazosila mayele, nazosila mayele. Bandeko basi, botala place nini bozokota. Okende kokota place mosusu, mobali wana basalelaki ekisi, mobali wana baza na makambo basala, mwasi na mobali bakokabwanaka te. Yo oke kokota na kati ya potopoto, vino oyo kozala kaka ya kolelalela, mpo eloko eleki tika na vie eza te. Quelque part ndeko mwasi wana aza na bolingo ya mobali wana, mais mobali azocomprendre te mpe azoyeba ndenge akogérer te. Yango nga mama sociale nalobaka, eh? Mibali mingi balingaka kaka basi oyo bafingaka. Mwasi oyo azorespecter ye te, mwasi oyo azozwa ye lokola torchon, mwasi azozwa ye lokola eloko moko boye, nde wana nde mibali balingaka. Mais soki mwasi oza nango kaka kimia, olobaka te, papa chéri, oza motema kimia, oyebi vie ya kosala mobulu te, wana mibali balingaka te. Vraiment mpenza, balandi nango Makana TV, bolimbisanga te mpenza. Lelo mama sociale akoloba, mibali balingaka kaka basi oyo baza mitu likolo likolo, mpe mobali oyo ya kimia jamais akokutana na mwasi ya kimia. Mwasi ya kimia jamais akokutana na mobali ya kimia. Akokutaka na mobali azotambwisa motu, mobali oyo amemelaki kaka makelele, mobali abi. Mama sociale, namona makambo ebele na poto oyo, natikala jamais kobengela mobali na nga mbila. Mais ndeko wana mosusu, moke moke abengani mobali, moke moke abengeli ye polise. Nga kutu mobali abetanga mbeli, asopelanga mai ya moto na bébé ya 8 mois. Mama, nakokai mpe kobenga mbila, mbila ekomona mbeli na mai ya moto. Voisin kutu alingi akende kobenga mbila mpo nakimi mbango epa voisin, nabandi lisusu kofukama kosenga pardon, abenga te, abenga te. Mobali ayebi ndenge akosenga pardon te. Mobali na nga asengaka pardon te, même asali yo mabe, asengaka pardon te. Mama, toujours nga kaka nalukaka kaka komikitisa, tovanda, tobokola bana. Mais nazomona nga nakomi kobela batension, nazomona azozwa nga na valeur te. Mama, yango nayepa na yo, bandeko oyo bazolanda yo bameka kopesa ngai conseil. Nazoboya balobake nabalukeli ye na poto, nazoboya. Baninga na ye nyonso bayebi ke nga mwana mwasi oyo amonaka pasi. Mais nakomi na suka, nalobi nakotala bana te, nalobi il faut nasalela âge na nga, mpo naza mwasi kitoko, naza kitoko mama, mpo omoni nga te. Soki omoni nga mama, nayebi te. Yango wana mpenza, ndeko na nga, nga mama sociale, eloko na koloba kaka, bapekisaka moto alingi akende oyo esi awuti, okopesa ye conseil nini? Nga mama sociale nasili mayele mpo na vie. Ndenge toza boye, tovivraka mbala moko. Vie bazwa yango na maseki te, vie bazwa yango lokola bana bitendi te. Mpo mobali na yo wana aza kaka na bolingo ya mwasi na ye wana. Siko na mwasi oyo azosala kindumba lelo, soki azwi malade, akoyela yango yo. Même si yo ndeko mwasi olobi ngai navandaka, naza fidèle, naboya na ngai mpona bokola bana, mais mobali akoyela yo, mobali akoyela yo place wana mpenza. Mama, ndeko na ngai, moto opinga lisolo, omeka koréfléchir, po vie eza moko. Lelo soki okufi, esili mpo na yo, okei, okozonga te. Ye akocontinuer vie na ye na mwasi na ye, mpe akolinga basi kilikili, bana nde bakomona mpasi. C'est le moment ya kozwa décision, c'est le moment. Biso bamama na biso ya ntango ya kala. Bazalaki na motema ya kosupporter likambo. Peut-être bazalaki mpe na ba age moko boye, mais yo olobi oza mwana mokie. Nga mpo na nga na koloba, sambela. Soki olobi osambelaka ya solo, bondela Nzambe akata likambo na yo. Mais na Naomi Makana TV, tokozela toyoka bato ndenge bato bakoloba, nde mama sociale akoya lisusu koloba. Mpo na lelo nalobi te, mpo na lelo nazosuka boye. Lelo eza nanu première partie. Nakoya koloba lisusu ntango bato bakoloba mpe bakotia bacommentaire na bango. Ndeko na ngai ya mwasi, nde tokoyeba kosolola likambo oyo. Eloko nakoki kaka koloba ke courage, kotia souci te. Bana oyo oza na bango, baa na posa na yo. Bana bazalaka ya mama, bazalaka ya papa te. Tomona jamais soso ya mobali atambola na bana. Ezalaka toujours soso ya mwasi atambolaka na bana na molongo sombo na ye. Vraiment, tala bana. Nga mama sociale nalobaka toujours, tala bana, mpo lelo bana na bakola na éducation. Oui, il faut tata na bango azala na evandeli. Nini bovandeli ya makelele ya koswanaka devant bana? Mais wana kutu bozobebisa éducation ya bana. Est-ce bana wana, ntango bakokola, bayoki makambo, est-ce vraiment mpenza bakosepela na makambo na bino? Nandimi te. Yango wana mpenza, mama sociale, na mokolo ya lelo mpenza asuki wana. Napesi bambote na ngai ebele epa maître Biakame Emmanuel ya yo, yango oyo. Bambote ebele epa papa Junior, bambote ebele bato balingaka mama sociale. Balobi bos'abonner massivement chaîne na bino, yango oyo. Vraiment ekosala bien. Bopartager lisolo oyo, bopartager. Nazozela bacommentaire na bino, mpo lisolo oyo esuki lelo na première partie. Deuxième partie ekoya. Bye.